Nantango ya esengo moto azraka na mposa ya kuyoka loyembo. Kasi maloba ya loyembo, moto asosro waka yangonde so kimpasi komeliye. Bandeko balandi ya Canal Congo Television mbote, pe matondi mingi bipai biso boziri baku ya kulanda biso tokumi nantango ya lokolo ya Congo, sango ya lokota ya Lingala. Mokono mwalotu kufungula sango na biso, po na koyebi zirabino te bayembo la matari yekolo Congo Democratic, na bokambe mia mama Judith Sumi na tuluka ba zamina ngumba Kisangani na tuka ya chopo wa pepa ba leki na mululu ya ko kanisa milimo ya bana mboka beba waka ili kubitumba bindungwa na kane ngumba Kisangani bitumba ya mokolo motuba tolanda Kisangani ya ngumba mokonzi ya tuka ya chopo lelo ekomi ya ngumba mokonzi ya kolo Congo Democratic bosengeli koyeba te mokolo mwa lelo mwami bale sanza ya mwambi ezere mokolo moye bana ya Congo Democratic bazere kokundola milimo ya bandeko ebele penza bae bazwaka likama ya liwa na ngumba Kisangani ele kobitumba bikwe ya kakuna mokambi ambula materi yekolo Judith Suminwa alekaki na kufungula milulu yango tangu atambula ki malembe malembe pona kukuma na malita ya makiso epai wapi bato mwambi bansu ya libota moko bakundaka bango esika yoko nsima ya koyambema na ntele ya komite restreint oye bongisa makipona mokolo na ntele ya moyangeli wetuka ya chopo directeur général ya fonds national mpona makambe tele kobongisa to reparation ya ba victime ya violence sexuelle mpe ba bazwa ki makamba na ntele ya bitumba mpe ya kozanga kimya mpe kobatra mamalamu ebengami fonarev na bokuse mwana mboka Kevin Nganga alekaki na kolimbolo na mokambi ya mbula matari ya ekolo Congo Democratic lolenge kani babongisaki esika yango oyo ezali kotalisa na bolamu bonso mpenza ndenge makambo esalemaka kati na ekolo Rwanda mpe Uganda na mabele ya ekolo Congo Democratic wa pepai bato ebele mpenza bazwaka likama ya liwa na nsima mokambi wa yambu ya mbula matari ya ekolo Congo Democratic alekaki na kokende malembe malembe kolanda loyembo ya bawa ebeta makina fanfare ya garde républicaine botambo libwango bokendaki na bisika misato oye bongisa maki na ngumba Kisangani na kati ya malita mokambi ya fonarev alekaki lisusu na kolakisa na mokambi ya mbula matari ya ekolo esika oye babongisaki mpo ya kopesa lokumu na milimu ya bandeko mwambi bansu ya libota ochudi esika baboma kampe balekaka na kokunda bango olibakumei mama Judith Sumi na tuluka alekaki na kokutana na moto moko ya libota oyo atikala oyo bayambe maki ezalaki likambo ya mpasi mpe mawa komono ndenge bilili yango elekaki na kosalema tika toyebisana bino te mbula materi yekolo Congo Democratic emilengeli malamu mpenza mpo ya makambo manso talantina mokambi ya mbula materi yekolo Congo Democratic mama Judith Suminwa atombolaki mongongo mpona koloba te oyo esalemaki liboso ekozonga lisusu kosalema te mpe alakaki na bandeko te bayeba te bazali bango moko te mbula materi yekolo Congo Democratic azali ntango inso elongo na bango maloba ya mokambi ya mbula materi yekolo Congo Democratic ezalaki lokola message ya makasi mpenza epai ya bato banso baye bazali kobundisa ekolo Congo Democratic lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana totikila se kuna na Kisangani bandeko balandi sasa pe mpona koyoka mwana mboka moko oyo azwa likama likolo ya bitumba yango ndenge alobaki encore na 9 ans nazalaki na 3e primaire mbala moko kaka toyoki masasi ebanzi kobeta na nalobi nini yango masasi nalobi nonso nake na kabine epa mama eza mosika toki mamem a na orfelina afase ya metodiste tokimi wana nga naleki na nga tokoti na se ya mbeto tozalaki 3 personnes na grande sœur tokutaki mbala moko tokoti na se ya mbeto ezalaki koto ba rwandais koto ba ugandais biso na kati affrontement na bango wana bombe eza kobeta na ndenge te mbala moko
bombe gwe place tozala ki na se ambeto pou e tanzi makolo nanga bazunga bakoti singa na chambre mususu kula ndenge masasi ezala ki moye ezate yami bale e ye kaka e zwinga mbala lisusu e buki lisusu mwa espoiro ezala ki peut-être bainga ba ba bongisana tika na moko e panzi bakini batiki nga balobi akufi biso to to ye banenge ya kokima batiki nga lea na reprendre na bendani na salon na sindika likolongo ya ngoyo na simbi boye na fanji wana na kati ya mulili bato bazoya bakota bazokufa ka libanda bato bazoya bakota poto zana nzela bazokufa yaya na biso moko aye alobi mutaza watenga na lobi nga na zali yo pesa nga mayi na mela apesi nga mayi na meli na zina sopi na pota epeli nga na biko vanda te yo kendo benga mama ake ko benga mama nase ya masasi wana mama ye bazunga batenga na kitoko bakimi na nga nase ya masasi wana donke ndenge ezate mama na nga alobi akenda kufa na hopitali tokomi nazalaki victime ya liboso na hopital general docteur soki azwi akati na likolo moko ndenge masasi ezobeta moko wana azwaki atipi yango kaka na babondi alobi peut-être toko traité akotikala na moko mwaye ezate minganga bakimi tomoni ke neti klinike eza en face bakende nanga kuna bake nanga na klinike kuna pe minganga baza lisusu te donc traitement eza te bapara nanga bakomosokola bango moko lokolo eke ezobeba epoli ebimi bakusu après docteur azongi alobi mwana wana azonga kaka bake kozwanga na klinike bazongisinga na hôpital général kotala boye ekomaki trota makolo nanga epoli ezobimisa bakusu docteur akati ya mibale natikali ampite na age ya 9 ans vinanga ebebi tozonga awa na ngumba mokonzi Kinshasa bandeko balandi mpona koyoka honorable Edi Etibakondito ndenge apesaki makanisima ye mpona likambo liango notable monene ya banunu bobangi honorable Edi Etibakondito azalaki na masolo elongo na bapanzi nsango ya lokolo ya Congo mokolo mwalelo epai wapi amekaki kobeta nsete na matata mayema azali kobima kati na banunu bobangi mpe batende na etuka ya mai ndombe seoli bakuli yango Edi Etibakondito azangaki te kokabola makanisima ye na makambo ya mpasi mpe mawa mayema akomelaki bandeko ya kisangani na etuka ya Tshopo epai wapi bitumba ekweyaka kati na mapinga ya ekolo Rwanda mpe Uganda na Kisangani mikolo motoba wapi epai bato ebele mpenza bazwaka makama lelo loyembula materi ekolo Congo Democratique ezwami na ngumba Kisangani mpona kokondola milulu yango na boye Edi Etibakondito atikaki yango koleka lokola mai na mokongo ya libata te yoka ndenge alobaki le cœur na bango d'ailleurs biso toza na kati ya genocost banunu bobangi baza population baza victime ya genocost aussi na ba mabota o nyonso o baza na kati ya situation wana epi na mabota nyonso ya Congo togunzami topesi kimia na babilimo ya bao baza na kati ya mabele tika ete mabele ya bakoko e ya babango ezala mabele ya pete kole ya kungu ndakisa ya mbongwana tukusukisa nsango ya makambo maye na maloba ya mwana mboka Yvon Mundadi mokandire ngombe ya politiki ebengami Congo mona avenir mwana mboka wana simba kilibaku mokolo mwalelo mpo ya kopesa makanisima ye kotala ndenge kani bana ya Kisangani pe bana ya Congo Democratique bakomi lokola bapaya na mabele ya bankoko na bango RDC toyoka endenge alobaki du fruit de la chasse le voilà expatrié sur leur propre sol. Okambi ya lingomba ya politique ebengami Congo mon héritage mwana mboka Yvon Mundadi azali moto oyo alandaka politique ekolo ya ye na bokebi bonso
mokolo malelo na tango ekolo Congo démocratique ezali kokundola Genocost mpo ya kokanisa milimo ya bana mboka baye bazwaka likama ya likama ya liwana bitumba bya bindonga na kayongumba Kisangani kati na mampinga ya bikolo bibale ekolo Rwanda pe ekolo Uganda. Nikolo Motoba Ivo Mundadi akokati kotika yango koleka lokola moninga ya likaya te. Mokambi ya Congo mon héritage Ivo Mundadi atali mpe ya yuki mawa na ndenge bana ya Congo démocratique bakoma kotelengana nekolo na bango moko. Bana ya Congo bakoma lokola bapaya na mabele ya bankoko na bango. Ivo Mundadi alobi na nyoso oyo bana ya Congo démocratique bazali kolamuka mokolo na mokolo. Na ntango bazali kosasa bana ya Congo mokili mobimba efandi kimia. Congo libula na ngai makila ya bana Congo ekomi océan oyo bato ebele bazali kotoka bomengo. Tozali kokanisa mpe koloba nini mpona libula na biso Congo mon héritage etomboli mongongo mpona kolamusa bana mboka Zambi monguna na biso ayebi soki Congo ezali nini. Tozali na bitumba ya solo mokolo ya lelo le 2 août 2024 nazali koyoka yango lokola loyembo ya etumba. Kotala nyonso oyo esenge na biso banso kozala sima ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpona koloba te toboyi bitumba. Mokambi ya Congo mon héritage apesi longonya na mampinga na ekolo mpona nyonso bazali kosala mpona kosonga mpe kosikola ekolo. Ivan Mundadi alobi nzela ya malamu ya kopesa lokumu na bandeko na biso baye babungisa bomoi ba bango ezali ya kosangana banso nsima ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na conscience tobunda mpona kobengana banguna baye balingi tete bana ya Congo démocratique bafanda na kimia. Congo ezali libula to héritage ya biso banso. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango etali bongo basali bandeko balandi bosengeli koyeba te basali ya Transco bazwi bongo mokano ya kotika eleko ya bopemi to pe nkanda bazalaki na yango mpe bazwi mokano ya koyeba kozongela mosala mokano mwango balobaki yango mokolo ya lelo liboso ya mwana mboka René Bonganga oyo azali wana motinda mitope representant ya vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe désenclavement Jean-Pierre Bemba Gombo maloba mayeto zwi yango na lisungi ya mwana mboka Pauline Mboyo Bwanga. Sima na bango kosala poso mobimba ya koboya kosala mosala boyeba te basali ya société ya transport du Congo Transco na bokuse bandimi kozongela mosala mwa bango uta mokolo moya ya jeudi 1er août 2024 mokano moya basilaki kozwa yango na deuxième dépôt ya société ENA eyezwemi na 18e rue uta commune ya Limete epai wapi basali bakobaki na kotalisa te bandimi bongo kolongola greffe bazalaki na yango na nzela ya boyokani tope accord basili kozwa na mbula matari ekolo na nzela ya vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe désenclavement mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo oyo ayebaki bongo na kotinda mwana mboka René Bonganga oyo azali bongo representant na ye na kati ya société ENA po ete ayeba bongo na kozongisa misala ya Transco nenguma mokonzi Kinshasa mobimba pe na bituka bisusu yekolo Congo démocratique epai sueba te basali baye ya Transco to pe bagreviste bayebaki bongo na kopesa memo na bango o maboko ya representant ya vice premier ministre ya transport oyo etalisi bosenga bwa bango na boye tolanda mwana mboka René Bonganga oyo azali bongo motinda ya vice premier ministre ya transport voie de communication pe désenclavement ndenge abetaki lokole nyonso bosalaki bozo revendike droit na bino ezali rekoni na batexe na bino amen bongoma pretibide bino mpona yango nzoka nde moko ya basali ya Transco akobaki na kobakisa boye bakola Transco bangoyo bamonani bakola Transco ezaya biso bato tozala na biro te bakola Transco eza baoyo bakumbaka babus na baoyo batekaka tike bakola Transco bango soki karbira ekoti sikoyo na restaurant VPM ke biso ezobima lelo na pokwa kotumema na maso bosimba te
bozongi mosala ya basali ya Transco epesi penza esengo makasi na bana banso yenguma mokondi Kinshasa pamba te esali penza mikolo ebele bakomaki na kokoso pona kozwa transport na ndenge sengeli lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sengo sese bandeko balandi bo sengeli koyeba te balisange bengami Congo ne pa a vendre CNP ave na bokuse bango bakubunda ketumba makasi penza pe ya kosuki salikambe tali kanyaka tope corruption ne kolo Congo démocratique mokolo malolo bandeko bana basakula ki rapport ya bango wape pai ba transite mosolo e bele penza mozele ko limwa na libenga ya leta tolanda. Congo n'est pas à vendre. CNPAV na bokuse ezele regroupement ya ba organisation nationale pe internationale oyo emi pesa mosala ya kosakola pe kobundisa makambetali kanyaka kati ne kolo Congo démocratique bandeko balisangalie bakosakola kansima ya sanza misato livre blanc oyo ezali kosangisa makambo nyonso oyo etali moyibi to pe détournement ya misolo ya leta. Bulletin yango ebengami na kombo kanyaka rushwa oye lakisi kanyaka na lingala mpe rushwa na swahili mpona mbala oyo ba beti nsete makasi penza mpona makambe tele miyibi ya misolo oye salami na sanza misatu ye bandri ya mobuto zari na yango bandeko ya Congo ne pas a vendre CNP ya vena bokuse ba kongoli makambo nyonso mpe ba yebisite monsoro motango koleka 10 milliards de dollars américains e yebi na kolimwa na mabenga ya bato batali mingi penza makambo zoom ya corruption pe mosusu oyo landisami oyo lobami na nzele ya bitando bike mpona bandeko ya CNPAV batangi mingi penza misolo ya 700 millions de dollars américains oyo esengelaki kosala misala ya kobimisira bana mboka ba carte d'identité pona bandeko oyo scandale oyo esalami elongo na fournisseur abengami Afritech idemia pe onup balobi yango pambate lolenge bandeko oyo bazwaki marché ezalaki pe na ndenge ya malamu te kutu batebele balobaki pona yango bandeko ya CNPAV bakundoli lisusu makambe tali balampander pe baforage ya mai oyo ebimisaki misolo koleka 85 millions de dollars oyo bana mboka babandaki kozela ba forage 1000 mpe 2594 kits ya ba lampadaire te na kati ya mokanda na bango bandeko ya Congo ne pas à vendre baleki na komitungisa ndenge nini mambi matali bosembo te pe justice ekolo Congo démocratique ezali kotambola ata bazali kobelela pe kobeta nsete na makambo etali moyibi na mosolo ya leta banquete esalemaka te to pe esalemaka malembe malembe pe bato oyo bazali kosala makambo ya moyibi ya mosolo ya leta mingi kati na bango bazwaki tumbu te zambi bazali penepene na bato bazali kokamba mboka ya lelo pe bango bazali kotambola na kozanga tumbu to pe impunité ezali makasi penza kotala makambo oyo tika twebisa na bino te. Objectif ya kanyaka rushwa ezali ya kotelemisa population congolaise bona koboya makambo ya mabe pe kosala pression epa ya bakonzi ya mboka etumba oyo ya kobundisa corruption kati ne kolo Congo démocratique ezali kosenga te bana nyonso ya Congo bakota kati na likambo yango lokole ya Congo dakisa ya mbongwana. Na sangutari bongo masanga bwe bakate bandeko ya generation Jean-Pierre Bemba Gombo na bokambe ya mwana mboka mola bazalaki bongo na molulu ya adhesion massive we seremaki wana mokolo mwa lobi moleki na commune ya Masina na awa ngumba mokonzi ya Kinshasa lokole ya Congo ezalaki sika yango na lisungi ya Claude Lola Kinyamba. Lisanga ya génération Jean-Pierre Bemba oye zali kosunga lingomba ya mouvement de libération du Congo MLC génération Jean-Pierre Bemba oye mwana mboka Jean-Robert Bopenda Yeli azali motambu sina yango ezali kotambula malamu penza awa ngumba mokonzi Kinshasa pona kosukisa tembe nyonso
mokolo ya lobi eleki na tango molongo mobimba bazalaki kosepela yenge ya baboti bana ya generation Jean-Pierre Bemba bakutanaki na commune ya Masina epai wapi bazalaki na molulu monene ya adhesion massive ya bato ba kokota pona kobunda etumba elongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba mwana mboka mola ayebaki na kokamba molulu yango elongo na bandeko lokola kaka bizali kolakisa nyonso elekaki malamu mpenza na kimya pe na esengo bandeko bayebandimaki kokota na kati ya génération Jean-Pierre Bemba balekaki liboso bapesaki bango nkasa batiaki kombo na bango lokola kaka bizali kolakisa nyonso etambolaki na kimya mpenza na bokambi ya mwana mboka mola oyo abongisaki milulu oyo na suka ye moko mwana mboka mola abetaki lokole mpona koloba boye moko alelo biso ozalaki na milulu munene oyo babengi adhesion. Adhesion eza na français me na lingala ezali koya kokota na lisanga moko na lingomba oyo osepeli na yango mpona ntina ya kotambusa misala oyo etali ya ekolo awa bato bakoti ebele tosalaki nano échantillon moko tosalaki ya au moins 18 personnes ebaliste yango wana baosala bato baza kokontinue kokota nombre ezalaki oyo bato babaki lelo bakoma au moins ba 80 à 100 personnes oyo bakosadere na mokolo na lelo bosimba ete génération Jean-Pierre Bemba ezali lisanga ya liboso oyo etelema mpona kosoutenir Jean-Pierre Bemba Gombo ntango azwamaki na mpasi na la e kino lelo oyo Jean-Robert Bopenda yeli alembi te azali kokoba etumba ya kosoutenir prophète politique Jean-Pierre Bemba na misala pe makanisi kitoko lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana totike kolo Congo démocratique bandeko balandi tokende ne kolo Mali mingi penza na ngumba Bamako epai wapi bafungole teyelo yoko epai bazele kolakisa bato kindoki tolanda korali ya bikoro eyemba nzembo moko pe baloba te tosala keba mokili ekomi na mpokwa komono ndenge makambo ezali kosalema lelo na se na moi lokolo ya Congo tozali komituna mpenza soki tozali kokende epai wapi awa tozwami na ngumba Bamako nekolo Mali ndako monene oyo bozali komona ezali eteyelo to mpe centre ya formation ya sorcellerie epai wapi bato bakobanda koya kokomisa nkombo kokota mpo na koyekola makambo etali kindoki likanisi ya kosala centre oyo ewuti epai ya professeur Mamadou Babouyang oyo azali marabu monene ya ekolo Mali koyoka ye koloba centre ya formation ya sorcellerie ekopesa bango libaku ya kobimisa nyonso ya nkuku ebima na pwasa elingi koloba te kindoki ekozala lisusu likambo ya soni te likambo ya komibomba te professeur Mamadou Babouyang atomboli mongongo mpo na koloba te oyo kozala esika bandoki nyonso ya mokili ya afrika bakokutana mpo na kopesa mayele ya kindoki na bana oyo bazali kokola likanisi yango endimami mingi mpenza epai ya bankumu ya mboka to mpe bachef coutumier lokola kaka bilili bizali kolakisa koyoka bango koloba moko nsima na mosusu bankumu ya mboka batalisi ete mokili ya afrika ekoki kokende liboso te soki bonkoko na biso tokosalela yango te bonkoko ya bapaya ekoki soki moke te kotombola mokili ya afrika tosangisa bondoki nyonso ya afrika esika moko mpo na koluka développement to mpe botombwami ya mokili mwa afrika ya solo bakolo baloba tambola na mokili omona makambo soki epai mosusu kindoki ezali likambo ya nkuku me awa na mali basili kotongela yango centre ya monene epai wapi otindi mwana akomisi kombo abandi koyekola kindoki mpo ali ya nani lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana
Tozonga nekolo Congo démocratique mingi penza na commune alimete 16e rue pona kola kisabino likama lya moto le liserema kina sima ya nzanga ya mukolo mwalelo. Likama lyoko lya moto liserema ki mukolo mwalelo mwamine sima ya nzanga epai wapi moto ebimaki esika mituka ezraki ebele na 16e rue limete mosika tena échangeur mituka zomi na mwambi oyo ezraki kati na sika yango nyonso eyebaki na kopela moto bazimisi moto to ba sapeur pompier bakomaki na sika yango kasi bakutaki ete moto esilaki kosala mosala na yango lokola kaka bilili bizali kolakisa nzokande kolandisa mana matatu luto pe témoignage ya bana mboka be bazalaki kati na sika yango bayebisi ete esika moto yango ewuti eyebani na enote kino sasa ipi kasi boyeba te atako mituka eziki moto moko ayebi na kozwa likama ya mabete esika makambo oyo esalemaki. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana.